clair. Na kati ya ndako oyo omoi mwana nga mwasi aza na droit mo kosala mosala te. Ok, fola posa no pembeli po yoka mamna ono bano bien ndako mombasi tongo etani obandi otortionner yango soko osilisi ozwi programme wenze oke wenze olambi oservi ya lié ngana ozobona ndako te ponga te mona te roboma mama nao loko ndima roboma mama na yo il faut ndima souffrance nyonso ko mwana vie pozo méritant et puis eloka mi balé na zo ebisa yo soko moni bapana nga baza na salon a oza na droit te ya ko tchamba ko na salon ata souci ko lamba mala mo benga mwana nga servir ki yo allez non maman boité la ni on peut traiter le ko la étrangère le point là biscuit o ezanda kunanga na ngo ko sana mo ndenge mo tema ngeli maman na boité zanda kuno ala bima ka souci kuna yote c'est fait donc c'est ma maison ezanda kuna o ezanda kuna te lo ko sa ko zo télémé poigné maman nyokoli soit tu n'es pas nyokoli quel est ma kuna maman pourquoi vous apprenez ngos à merveille vous traitez le rôle un étrangère nanda aux yeux le rôle esclave non na salia nini pourquoi vous permettez que merveille ça musala olinka yende fa sala ka musala asala ka nyoso ça va. On a bien. Na lobi hein. Il peut le banana le comme bali. Le banana quand le comme mon amour si. Ah. J'y sais. Oh. Mon fils non je sais mbote. Zela na peso ko sembo. Na lobi hein. Vous êtes dans l'Afrique d'Atamba te. Si vous êtes dans l'Afrique d'Atamba, le banane que malo balbia ça na besoin na yo. Hein? Au Frida zo benganga te. On dirait problème. Frida rangai, Frida tamba rangai. Hein? Comme ça, il y a des gens qui bon. Il y a des gens qui ont des simbaki. Ah, ya. Ils sont mikolo moto. Moto c'est moto. Maman ça aide te pour les sauver. Na la nini? Azo dinga tina. Moi mwana ngami sobo en foutima. Oh. Pardon s'il te plaît, na poso so musa. Maman vous me jouer. Pardon. Un jour. Attention la mwana ngakeba. Oh, ça a biso raison. Yo no pesa nga raison. Asa mwana ndeko na yo. Lo biso ba yo ndeko yambo. Na saleni. Où ça c'était le roi étranger pour ndako kwa. Boni. Comment ça va être ndako kwa? Na sala wo zanda kunanga. Eza kwa mite maman. Kwa mite. Nza kwa futo maman. Kitsanze bela lola afonga ba pata kita. Aya kutanga. Yo. Maintenant ça vite maman to maman so mona. Oh, o mona so moni muta o sanga na ndoki ba o sala ba moko. C'est que bango ba za bien moral. Baba ndoki. C'est que peut dans pas laisser ndoki. Ara kindo. Ba laisser ni que ça laisser. Talo so pamba to na ontinanda. Hein? Il sa Frida tamba pe atalo so ta lui la pamba yati. Hein? Alo ko moya azwa na ngwa charge. Ndinga azwa ngo po ye mutaki pa nyonso. Mikolo azobetanga kara yo ko beti kara ye bazobeta kara. Mais pas ine rataka te yo ko to rataka na ngo yujise. Irataka na ngo. Mais pas ine ba vile rataka te. Maman. Ah! On vous a monté à ma belle. On dit n'a de sur la bas na oncle JCT. Na saloni. On a souhaité pour. Bandu yo la ken politesse. C'est que politesse m'a dit na ma bête pour chaque fois sur na oncle JCT au passer un téléphone. Bandi ko ye ko la tuni. Mais tout na ma ko limi singa. Olimi sa. Maman, toi quand tu me parles, ndani mwana mbia sabse zaka. Eza kwa kunati. Umona kiyo. Oseka. oh maman, vous savez ce que tu as dit. Ilo kuna so bano ya ninga kamingi. Poto zaka biso mi balaka tanda kwa. Me ba modelo ilatelo ya. Makolo nuso libanda quand mbali soka lingi na oliboka ndengwana. Yango ma mipendela ne comme malili avant. Na place za la moto et comme malili. Tala blesse ndekila. Avant ni na France ti abundani lelo
moi si blaise à toi ma jolie komba pamba vraiment eza kombo elengi saka so tali kaka otali jolie yango otali pe yemo ko boye on le dit o penza fa pas molanzama mais yo okopambola nzambe ndeni opona no nzela mabe nzela biloko ya awa non mosusu alati boye vango eza mabe nati sikisa na kati nati ya pamba te eza mpe na kati ya ndako mama mpe okomotanga ma alesi boye te so mpona bongo kasi yo sombongo esombela bilamba ya milai nga te mina somba bilamba mbatinda bilamba eza englishise ye te yo mpenga englishise ye te keko sombeke so bila mikusi te sombeke bila milai ndenge osenga nanga bolemiseka mpe nasengi bolemiseka elemisa ngai mabe oza mami mama alinga dosi amona kokabokakelaakana te blesse ndenge azalaki so na mleka 100 mètres avec grande sœur jusqu'au de gaz kaskabo moye moyaya ndako esengo nde boye fatigue quoi. Pour ça, tu peux jeter la vie que on a la temps de faire la vie. Maman, ça y est, on a encore un vite tellement. Au bout d'un moment, comme on va y oui, les jeunes sont à bande, là, les secours. On a un mot quoi. On a secours, il y a des bossons par image. omwana ngona misengo eza na WhatsApp omona ni masala mama kabu akoma lokwa jeune fille lokwa ngai kaka téléphone kabu WhatsApp Facebook nga mama na age na ovuma eh tika tete masaka bongo te nga na koli déjà boye nga na kosaba makambo wana biso kola te nayebi bino bozonga ba toujours ba jeune nako ko chachi bilenge ezalaka zosona na Frida Tambati pardon ngana solaki na nani na Dadi Zoradio na Alman Peka na Leticia Kokama na Alman bapesaki mbote babi nango ozala kaka ngabi azali d'après bango bakanzanga na kufa yabatinga ngelo te boniko mutayibanga bien eza Frida pardon Frida so atala bi wana de mon cœur ya solo wana mais comment bilenge lali awat soko zanga ngo 0 bongo Atala sibo bote na le premier jour de kutana kana yo masoto no sola na yo na bi ngoya na ngai yo wezanga nga mbongo kona tima na ya koma nga libela Saluya, na limna au deta, je ne peux pas faire. mais oui ils ont moi signé sur la objectif na yake soki akomi na age no wa age yo malgré beauté na yo esalaki age pele pusana te mais nga mo betaki mobana ebike mwasi na ngai aza boya Ebonga na mukulu. mwana moke Ezaka de bolingo zo pousser na pembeni na. Na linga ba mukulu na moke. Ondela. au dépassé déjà au dépassé de la vingtaine au-dessus de la vingtaine déjà Eh, bon âge mineur yoza yo da manger et le kabi balé na biso si wana soko mo traiter ngapela kokodio ko. na raisonné ce système eh mwana ko na nzambe yo bisina bangala bara ndenge OK na ngozongisi nga na bi non normalement na biso ngolo mo na zuma ma balance mo boye takedi kaka yaya na bonda na vie na peshe bino ba mona ngai parce que Je crois moi musala mais babenga ko benga na bino te ezani
etake mobali alobana koma na yeba nyonso oyo koya liboso na ngai etake mosala mais sauf que akoboma moto kisi pete so otida kisi oboma moto yada eloko moko mposo nakendela kisi bosenga o te pesanga merveille nanga wana tokokanga te wanakasambela makasi wakashona nanganga mbamona bani désordre mama kobeta na nganga na désordre po nosala yango par rapport à beauté. Normalement tu dois te battre il faut que ozala po eroye pa maman mama so ambanga makasi ma biso pena so yo tonda noté bon n'habite eloko eloko ne il faut se préparer ngamo pena soutenir. Oui, c'est ça. Bolingo eza balance. Côté mo kita côté me mataka. Tonga na ko ma faible na nzela na yo ko ma forte. Oui, c'est ça. Pour na ko dépanner nga to ça la vie ensemble. Parce que la vie on ne sait jamais. Na linga yo sa kotala, sa kotuna mutu. Na kutonga mo na linga yo na baguna ngai. On sepela na yo. En tout cas, merveille. Et l'on enseigne na yo. Linga na mutema na mobili. Kolinganga te ki pona un jour somo mutu abimi liboso na parata lekinga na ba danger okembala moko no nalinga bolingo bongo to sala mbedala sala kala na 3 ans to sala na kan confiance na ngati faut que c'est bon la moni bolingo za loka parti petit faut loba donc le logo est mo lebete faut loba est-ce que na linga bo moto non c'est comme ça la confiance na ngati mais pourtant na la confiance non Papa, you na ebisa oni. Na ebisa oni. Gana ebisa oni. Na ebisa su papa ya bazala kata salo ko le kakate. Place bazala sima kuna. Combien de? Na pekiso bela pekisa oti. Sara. Siko yo saninya. Na ndo kandeli ko na ngali papa pa yake point. Ko na ngali papa. Li papa na salon, ou même papa dans la sima na cuisine. Mais on va aller avec on va akenda ko supana on se ko comment etika li kuna chambre. No kutande uzotikati. Mwana ngosa bongana kutate. Lega kuna. Bimela kuna cuisine ko so saki ndoki yako. Tala ki ndoki na mo. Sarah. Hein? Sarah. Oh, non, ce n'est pas bien. Nani? Non. Et le gobeti. Ngama bana ko sala ngote Sarah. Non. Maloba. Toyebi lelo toyebi lobité. Maloba, o mi bengi maloba ngala bengi Sarah. Pas des comos différents. Sarah na ko kona sango bato lobi okanga na ndenge nini. Maloba yo muto saka gentil. Okanga na mosi mabe wana ndenge nini. Nga maloba na ko salela ngote na vilanga. Pardon. Mwana ndeko nanga kufa tikinga na ye. Sarah na ko akala na vivre Sarah wani boye. Wani zanga. Ya po ni boye. Wani zanga. Omoni nga maloba nde na zanga ibona koma ina suka. Na koma ina suka. Me meranto. Maman a Priscilla koko ba Jimon na France. Et la mona pesa komo na meranto. Vous comprenez? Mais moi non nga la botité Priscilla tineli ngambo mama zongambe bolenge na zongi. Mais boni ko zala yote la mona. Ba. Sarah. Ngana yo kaka to obi na ebiso histoire mona eloko la lingila kete. Mona na maloba die yana ngai. Eloko ne la tawo ya yana. Ngala tambo na église nyonso. Balakisa mutu susu te batu nyonso tu bazo confirmer que mutu ale yana yo mona na ye mutu ale yana yo mona ne obi téléphone na vona ke sur la voni que la telle ye kanga ka mutema po makila kaka parce que makila ta kola na ndako baloba maman mukolo mwana ye mukolo parce que on dit maté pour ta mno na yo kota forme vraiment moi solo nga mno na yo nakangi maman nakangi loba lisuli loba moko ya mali suli solo yo lokota ye maloba ko za mo simala munga sara mo simabi oui soye ke na ndako maman nga ko lokota nga ye nakoki ko lokota ye po mo telo ye soye merci je reçois Sarah kena na mbiasa zango yo tellement tokende na mbiasa zango pa no pardon vraiment ti Sarah pisinga somo Sarah na yo mama opisinga somo Sarah mukolo ko yeba o comprendre tena comprendre nde yo Sarah na ye mukolo ko yeba maloba nzamba mawa nzambe batela mwana oyo nzambe na ngai kende malamu mama yo 3 fois 5 Comment ça fait-il que nous avons vivre la vie? Comment vous avez regardé? C'est quoi ce que vous avez dit? Vous avez dit que vous avez Après tout, on peut plus assurer comment l'état.
ozo condamner na leloko na éviter l'expliquer mais faut la condamner parce que la vie va gagner na yo ozo condamner na yo na tout à chaque ozo condamner na leloko na saleté ozo condamner na leloko na saleté mais bisa qui très bien combien de fois na ko expliquer que téléphone ngeza kilo bati micro to kina faut faire des jours faut voyer bakanga musala na osala eza musala mo battation trop na toujours na volant après ça na obenga yo téléphone sonne oyambate yebisanga 17h à 21h yebisanga etake mobali oyaki pa na biso kutinga te nakwepa mimi na kota te ozokomisa mpe mosala jusqu'à maintenant mpe naovande pa biso mamisa agangela ngai touti epa kamano na table epuluka moyen mpe eloko nyonso ebandaka na tie komana te nabunda malembe kopo eyelingaki chauffeur fona sana oyo emonani pourquoi oluka osalisa makambo oyo nanu oyo eza nanu nayiba mpo na yo nayiba mpo na yo tobandaki na souffrance na supporte ki yo ozwi mosala il faut se stabiliser ozalaki na souffrance ozalaki kaka boye ozaka chez bino obandi mosala epi kaka chez bino nga mama yebisa ngai c'est le plus le moment toyebi bacamarade na yo tokendaka na bapusu c'est le moment fo yebake toa na nzela ntango osola nanga fo tiafona ntongo na mati fo oza na se nga na mati bomati bongo nde olukai deba wana oyebi bien ke toza na nzela tika tosisa moka na nzela kasi j'en ai marre laisse-moi te dire j'en ai marre babolingo ko ya banzela nalembi na ngango papa so ndako lokola mobali nyonso stabilité soda mosala we osomba mosumani yo kasi fo kozwa ndako kai fo otonga ozala na supa na bandenge nini kana moki ozozwa wana okoki mpe kosorganize mpo ozwi mpe ndako nakoki mpe oyeba mpa na ngai ok ça va merveille nayoki ono soki yebisa ngai ye naza boye moi naboyi te nazwi mosala mosala na ndako lelo nazwi ndako lelo po estce makambo kosala oyo epa na bino mpona sala estce nasala ngo mbala moko mpenda oza siri soki osuli ndako edaka na pa mama omoni responsable moso mama monike non esimaki nake pa na ngai motike oyedama première pa na vie mwana mobali soki ozolinga nini oyo obalinga navandi pa na bino mpo ozwi ndako mais vayobi namoni balire oko mokende nango eliki omokende nanga bien te biso totoki no calmement nyonso nasala ocomprendre mais na miti moko mokie kombe compression nayebi te est-ce que oza na mutu moko ase présente liboso na yo olingo olongola nga mbala moko to ndenge yebisa FM je suis qui que je t'aime depuis nebisaka chaque fois eya na mutu moko to olongola pembe nao et puis eza na mutu moko te mpe obosalisanga nao s'il te plaît comprendre na souci na ngai je suis une femme en plus age epusani ere nyonso mama gangelanga na ndako mama gangelanga ndako aotraite yo eloko envoyo azomona ke ozana kaka bourza telantela mais lelo sosi ndako na ta studio papa ngam na omona ngam na supportant papa c'est tout non très bien en plus et plus valeur même si na ba camarade na yo non pas ma bête chérie bon excusez nga nande na dangi na miso ba na gangi na balabala pour mais comprendre même souci na ngai comprendre l'intérêt na ngai wana s'il te plaît c'est ce bien que je t'aime ok nasala ono sombala salaka po yo zalaka ya ngai nga mpe nazalaka ya ngai waza makila na bino aza makila na biso me mosala soni oleka na nzeba ola kuso mosabi tala mwana sala yo mwana motema mabe ntina balmane bafrida ta mwana keti atamba baosomele la montagne madame ngelengeli abenga na telefone bisinga non biskuit esala mpasi koyoka mama na bino ti awa nayebaka makali nanga boye te mekosona mama na bino wana aibi ni mama leki ni tata mwasi ni noko ni soki papa leki soki nini aibi ke yo ne mama na ye yo noza nyonso to mpona ye sekondo saleli donc mpona bino soki moto topesa moto éducation ya bien akoyi moto mabe est-ce que yotala façon retraité Nicolas na ndenge retraité wana biso ya suka ya ndenge moko biso bozokamusanga eloko ozokamusanga eza nini omoni Nicolas aza na éducation ya bien te lokoza éducation ya bien te
ngafuna zongisela nzela mpona zongisela nzela ana mosamu ne na nzoto niona kosala kindoke pai éducation bieza te pai soki oyebisa ngai soki natike bon mais fini ebebati mama kindoke ngo olobaka ya Niclette kindoke ngo aliyango wapi po Niclette abimaka te Niclette aboka mibana yo Niclette mama natike moke yo soki kindoke ngo azongo na mpepe azongo wapi mama mwana ngo za mwana ngana za mama na ngamu na bombe na libumu nefu mwana botu expérience ya vie na sana ngoza note makambo vivre la vie toute ma vie pour comme ajonga na sana yo no mona s'il vous plaît yo nano mona beba abotemela kindoki te obeli soana matoyi na yo nano yo kangote ngande na zambo grand frère na Serge Kitengi na mosi na ye Mireille Kakese na Canada bayebisa ngai babina na foke ba mingi na mona wana koza na ba sentiment mingi te il faut que baka mingi na mona na kenda ni ba prière mingi et lo bébé pour Serge za grand frère na ngai maman papa Serge na mosi na ye pas qu'on permette jamais de se comporter comme nous. On a souvent là, on y a des choses je vais n'y baya, il y a pas baya. Aïe c'est maintenant, nous reconnaître Sarah on a y baïté. On m'a pas senti ça. Nanenge tout traiter moi na koyo. Maman l'obité ka ki moi na yo bosi na vie ya kosunga. Moi na yo mtu. L'obité ka ki ga ngai comme na bimina. Yo mtu botinga ka yo ni mokosunga, ka ngani mokosunga yo. Non, quand moi on ose beaucoup la pardon. Quand il peut t'entendre comme ça pour les cabisso. Non, mon angote non yo comme maman. Maman ngala susanga zaki pas porter le ko la moi na yo. O me maye ndongo me maga merveille. Oh ko ka bola pourquoi? Asa moi na le ko la moi na yo. Mais maman zo traiter na soni na bala. O le kaza bala son sabi tala moi na Sarah. Maman non, s'il te plaît pardon. So espace. Ya ko moi na ko la moi na yo. Maman gano te ba vérité. Yom to me imposé. Nani imposé de nous te supplier yo. S'il te plaît maman, sois moi na wala moi. Nous imposé te maman. Yo ko te na imposé comment? Et là vous ça vie na ngambete osimba. Maman gano peut être la vérité. Tout ma vérité te maman. Vérité merveille pour te ici vérité. Vérité to ko lo to ko itala mo na miso ka te. Et lo ba mo chongo ko amesa. Maman. Et tala mo ko la mesa. Ngato aussi on va village to yi. To ko ba fast to va pas faster. Ngano to ti village to yi là. On te ba ça maman ba Niclette. Vio to mine bien à ça maman Niclette. Maman lo mo to ko maté. Pour ma lo ba n'importe quoi les sauter. To ko ba vérité. Vérité na monter na ba na yebi yango. Mais to ko vérité mo no boité maman. Mais maman Niclette ça yana ma propre. Na boya ngote. Ana go binga na mboka na kisa na kalongola na mboka me ngana kisa ça. Et un problème te les affections te sala ke po ngana to za makila moko to za famille moko. Maman na boya maman s'il te plaît na boyité. On le bien. Alongola na mboka Kinshasa. Lo soki maman ngana yo to zo ba to zo la ta to la ta lelo. Ngala ta des na nzoto. Maman ngala ta ba cheneta o ya kitoko na kingo. Eza pona maman papa tibe plante ya kabelo na mutu. Eza pona maman ni. Yem ta sombela kingo. Maman a sombelo même pas sombelo te. Donc la chose que biso ba de vérité, c'est pour dire pourquoi on a biso bongo maman. Makambo yo ndi ko apprendre nga. Esimba te. Tikala mimila na kamu na ndena umimila. Soko yo zaki ke yo za yaya ngana za leki. Obi yo za mama ngana mwana na ko respecter ba parole na yo. Mo si lo teki ngam na moti yo. Papa. Ozangi lo ko bien batanzembo boya. Merci. Na place opisa ba conseil. Niclette, bilambe va na Simona. Eza ni ko matana singa. Kusana. Niclette. Tout ça va. Oza mkulu. Emo foyo kaka. Ngaza ba parcours na poko ifele na kende. Donc na oza bilamba olata, banana pesa ko bilamba. Ata na mayo tete. Siko tilanga na yonika.
Nike tu connais bisao. Omoni rolo na katanda kwa eza ko sala misala. Salelanga nyonso oniki basani obongisi ndaku bilamba langa nika ngona rapidité. Merveille. Oza eloko olobate ka mnoro. Te fona lo bana muta okufa te. Muta okufa nde muta lo ba te. Ah bon? Merveille. Est-ce que bike na ta grande sœur non? Na zalaka grande sœur non? Ok, bon. Ah, bah tout le monde va église. Les gens ne maman. Oui, bah t'es. Oui, bah t'es Nina. Et puis, attention. Mais quand nous sommes dans les gars, t'es poli. T'es poli, t'es. Faut comprendre moi, nous chicha le baka bon. Non, comme moi, t'as la moi ici. Eh, nous voulons nous comprendre. On a fait moi, c'est la saleté, on est solo, on a quand même un robe mort. Eh, moi, dis na mon boss. Moi, dis na mon merveille. Nous sommes là, t'aimes merveille poser sur les tailles, moi, ça là, t'as pas parce que j'ai le quoi, on a mon chicha. On doit quand même la maman. Akuma makudu solo na ndoto mama tumoyo to mutabongo sipisa na opisa ba oncle mama ngamuni n'importe quoi ni mo de ma kambo ezali ngamo na isa no mama na lobi ya takala mnora yo na lobi merveille wapi Jésus merveille aboye tongwetana merveille la la nda goûter mama conseil beta wapi merveille azanga te est-ce que bike na za ya non? Mais en fait monde ko bondo no mama. Kolobate kende ba bondelo na mama bino. Makoma mama ikota. Na manqué. Te ni keto comme ko déborder. Il a débordé te na lo bakaka. Déborder la maman. Mama, Selena. Mama bino zo bana ya ngai. Ube sera pirate. Ah fini mama, na lobi na mama. Na lobi ya. Mama, na sina yebisa yo. Et puis on répète le chaque jour. Le cause où quand madame té na mon frère Simon na bato. Nga na yebisaka yo a. Mama. O Sarah. Mama yoki kutumke. Mama loba uto bimisa alobi lupango yo to vanda kana sima na ye. Lupango ze mama na bango akufa ye mtatika ngo. Mais olobi ngo. Olobi mama. Essaye de kutuke. Alobi no zala age ne komi éclater ne zala ozo kufa na yo. Soko kufa na ye abo lupango ya mama na yo. Omoni nga Sarah kitenge. Oko lia ngam koromoko te ya ne mama na yo. O mama na bombo na lipungu. Ngala station kaka ndako. Tamu kolomo telema na nzambe te. Tamu kolomo to. O sa les chants de parole na mona na pekisa. Allez, tema. Tu la sima. Manya mwezi lobinga. Ngana répéter le suna biso moninga. Ngana Sarah kitenge. Babe anga songo bololo moninga ndina za bona ko tortiller tina suka. O alia na bisa biso alia mama na ye. Nga kokanga te. Akokanga te. Ayo le hôpital de mama na ye. Akokanga te. Kasi basi bon bien bon na mbela poto. Yo fana nie. Omoni mwana na bino bozo mona libanda na ye. Menga Yesu Masia aola tsanga kati na ye. Kindoki ba bakanga masa Niclette. masa ga biye mtale mama bango. Mtale papa bango. Ngala legia la lingi na place wali ende bona mala lianga. Oui. Kombo yesu na zama mama te. Nini? Na komo na Yesu. Ngapi na bana au nom de Jésus. Aza ngokiti. Omoni soki ozokota na ligne ya Sarah, c'est que yobe. Mama quand tu me yebi mte bo mama bango mama. Quartier mobimba nani oyo o Yesu alataki na bomo ina ye abimisi abike ndoka moye. Ko masara le penda mama le penda. Ko mama sara yo to bimse lo ko sumo ndeki ndeko. Ndeko mo ko to bimse lo ko moke. Ndola ka ndoki. Siko yo to ko po. Sincère. Tana roso ko ko. Mama na bele to solo. Si ça zolinga yo o le lo yo. Ngana.
to ninga bena kokufa akoyina yo ezalaka bongo mokili ngana ndoki te ayina mais mwana na personne ndoki te mama ndoki mama omoni mwana église bakende mama tika bakende église moko boye nani mwana na ngai boni soki soki ya koyekola boye oya bango eza ya kobota makila mais yo koyekola ngo te nazoboyiso makambo wana tozoka te merci pour moi tika kokomona nga te mpona yo nakomomona yo okomona na makambo ya merveille na nzoto na yo na bomoi na yo napekisaki omoni napekisaki yo boye mais lokola ozala molimo ya merveille yaya noloba lisusu te mais nalobi ozala mosika makambo ya libala oyo zala mosika ya makambo ya libala ya nikleti na oncle na noki te na kodemolise oncle na yo toyokani toyokani kolinga komaka nga na ndenge ya stratégie na ndenge nde oexplika nga mpe te nabona nga toyokani soki nga alobi i so tokende boye tosa nini ye ndokisale savoir demo nga na bini Ona sana kwamba hapo ulibaki na sala na ndako na vingine vindako nyoso za na kusha sala pole kama iwa sina mwana atacho yaka au sino ya au tena na hata na hiyo tena na kidogo ebiso kesi na tsiye na sina kwa kwa sala kwa ona shibala sala Ngoya. Oibi oba lo baba. Ke mosa mayele. Amono wa mtsuri to fam to le bonne. Bonne na to pa na yo. Ebite mobali de ya zo pa mosi moge. Como que wano sikla pa ba? Asi kula tu mobali de ngap na mo na pichi. Ngola peke na za mobali me to na zo nya reality na. Ana hizo. Obi je pesa ka bala mo ba kama wa yumo go ya pena da ba SS. Obi mama malili bali. Yanga mo ko shiri. nazosola na yo en tant que mama na mwana mwasi omoni mama nyonso tu na vie na biso ba mama esengo ne ezalaka mwana na ye a réussir vie soki omoni réussite ya mwana no ya mwasi na vie esala bien yango nde eza esengo nanga munga souhait nanga eza un jour obala ministre n'arrivera bongo so obali ministre te faut bala na poto mpo ngai sara nde naza boye na mwasa lolendo makasi
et puis na mona moko ya mwasi yo faut ça l'effort pour ça la fierté na nga ce que zo tamona nzelo ko zo mobala bien te webisi ngai na binga Frédéric Makela na France Neri sala sala na France balukelo mobali na poto maman ils ont ma bête pourquoi yo bala ministre papa na ki ministre maman, s'il vous plaît. Oui, bien que nous sommes tous à la même morale. Mais dans ma cambo, vraiment, maman, c'est que nous avons fait le choix. Yo sa nini? Mbona ibiti soki mwana mobali nga na mona o ina jara mwa mobali na mona pembeni nwana na Bible ka bakata Bible lokola eloko na simba tena sama peka yende ngo ça fait assez out. Maman. Bon maman, ko c'est avec les sous maman. Maman, faut exagérer franchement. Na lingi ko atana misu na nga. Atana solo na yesu ki ya parfait soki ya mutoki. Pembe na nga ndiko monete. Maman, des bandana zéro. Et comme 1 2 ngala banda vi na zéro te. Non. So banda vi na zéro te faut lingo ba président, n'importe qui no président bazalate, ba ministre bazalate. Mwana. Ki maman aussi la choisir. Omoninga soki balakisa bazora parcours mutu ba tiena kati ya babinga na ba photo bona kotala d'ailleurs oyebi ngala vina ngala dinga mbala papa mbati yo loko za disciple na nga oza mwana nga mwasi na lingi oleka na ba parcours ndenga na lekela ngana mosa sango mais après tout ngana tozala fimon sala ki vina yo ngapi na tracer pe chemin na ngai maman. Maman, bongo na lingi yango te mobali ngana lingi bongo te eloko nyo ebisanga ngana lingi yango te omoni nga saba kitingi na mosa sango tina ajo ngana na ngona mosa sango mobala papa pembe na nga tele makate yo pe na nzela na mobala papa ni ko monete